Naam. Nasema ya kumsa Allah subhanahu wa ta'ala pia kusenga nusamu peki mia nzambe iza alikulewa Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alikulewa mambo ya familia yeye pia alikulewa ba sahaba na yeye na batu nyonso balanindele ya Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kimo kwa shuka amin. Tukomi bongo na المطلب الثاني شرط العبادة. Deuxième volet, tu nous donnes adoration la fois passée, les autres nous avons condition et adoration. شرط العبادة, deux conditions. Ibada, adoration, qu'on a nzambe alima musala ya Mungu. Andima mosala nyonso tokosala po toyaki nzambe akeli biso na mokili kaka mpona adoration mpona ibada mpona nzambe andima adoration yango eza kaka na deux conditions fo moto akokisa deux conditions wana so okokisa ote nzambe andima mosala na ote ata mosali mosala yango ndenge nini epuis na deux conditions tosali moko ezangi aondima kaka te fo ezala deux conditions. Alors vous prêtez attention à des conditions parce que vous avez des conditions où il y a simbi adoration. Adoration est simbi cause d'existence de l'amour. Nous avons créé une adoration. C'est quoi adoration? Vous avez des conditions simbi. Ceux qui ont respecté nos deux conditions, là, ils doivent respecter. Il y a les bosso balobini al-awwal al-ikhlas. Condition liboso zali ikhlas, sincérité. Ikhlas, sincérité zali nini? Wa huwa an yaqsuda al-abd bi'ibadatihi wajha Allahi duna siwahu. Ezali moto a intentionné na adoration na kaka nzambe. C'est-à-dire asala mosala ou adoration kaka pona Allah subhanahu wa ta'ala. Pona ilo msute, pona être msute kaka pona Allah. Donc ni vie na omo bimba musulman o sala makamka pona nzambe. Wana condition ya liboso. Deuxième condition, oh ezali encore capital, ezali très important. Ezali nini? Athani muwafaqatu shar'i la wa dhalika an takuna al-ibadatu muwafaqatan li shar'i la fi waqtiha wa sifatiha wa jinsiha wa sababiha wa adadiha wa makaniha wa zamaniha. Muwafaqatu shar'i la. Deuxième condition ezali musala ozoko sala ezala ndenge nzambe na prophète batindi. Conformité ezala égal nzamba alobi bongo prophète alobi bongo. On a deuxième condition ya liboso ezali sincérité ya mibale ezali nini conformité conformidade mosala ezala conforme na sunna ya prophète Muhammad sallam. Conformité wana ezala na ndenge nini mosala wana fo ezala conforme na sunna ya prophète Muhammad sallam na mibeko ya nzambe na nini na temps, c'est-à-dire ezala conforme na temps. Ce que ezali temps ya adoration wana osali adoration wana eza temps ya adoration wana te osala yango te. Exemple Ramadan, est-ce que Ramadan tokanga on n'importe quel temps? Non, tu la temps na ngoso ko to sali adoration wana. Donc to sala adoration mo ba bengi suyam mais tu respecter pe temps nango, conformité na temps. Donc adoration peut faut respecter temps. Tu as un exemple moko pratique le la swala. Ba swala eza na ba air nango. Allah subhanahu wa ta'ala binini inna salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Le sambe eza na ba temps nango bien déterminé. Jamais go sambe la dhuhr na 11h. Jamais go sambe la ansir na 14h. Jamais go sambe donc
le sambo na le sambo eza na ngonga nango. Jamais go sambela salatul subh au sambe on a 3 heures ou 4 heures. Ils ont ba heure nango e banke heure o eza heure le sambo. Donc auto sanzambe na temps o penzambe alakisi bien Thomas Muhammad sallallahu alaihi wasallam alakisi. Conformité ezali na 7 points. Balobi fi waqt na temps. Et puis wa suivre na façon. Façon oyo nzambe ou bien Thomas na e alakisi bato basala adoration wana faut auto saper façon wana. Façon tu peux exemple quand nous na swala ou suyam. Lolenge nini pofe mosa sama Alex to sa suyam. Alobi na biso to tika kolia, komela, koloba maloba mabe, kosala misala mabe na journée ti na pourquoi. Façon yango wana. Soko yo soye na suyam na olobi kete nga suyam na ngezaka na olia na komela mena oloba ka te. On za suyam te. Et ya suyam au prophète atangisi. Ou encore swala. Prophète Moïse sama Alex suis fati swala lolenge ni to sala lo sambo. Faut telema au sali kira, au sali lecture, après kira, au na roku, après au zongi na roku, après au sali sujud. Soko yo soye na lolenge na yo moko bandike no baino na sujud. Après na roku, après telema changer donc auto-cité. Donc auto-cité faut ça na forme. Na forme ndenge prophète alakisi ndenge nzambe alakisi. Après wajin suha espèce boto si nzambe na prophète ezala conforme na espèce. Espèce ça veut dire quoi? Balobi ke ankika ezali taba mibale pona mona mobali moko pona mona mwasi taba ou bien meme ou bien mouton. Yobite ngana na mbongo belé na ochakaka cheval ou bien ngombe là autocité. Est-ce que vous comprenez? Espèce, catégorie et loco. Donc faut tout ça ndenge balobi. A tout ça mutambongo babi D pour na mona mbali, moko pour na mona mwasi. Yobite ngaza mbongo belé na ocha de ngombe pour na mwamba autocité. Osa yango sincère pour na nzambe. Olandi suna qui est gorgé mais autocité na espèce. Espèce yo na yango te. Est-ce que vous comprenez? En cas de ezali taba ou bien mouton. Yobi tenga isoso. Vous avez la possibilité de tika. Vous avez la possibilité de passer sur temps. 7 jours, 14, 21 au kokite. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Nous avons pas ça mutu jamais le roboé. Ezala supérieur na ye. Jamais pas ça mutu mibeko oyo et compliqué mutu non. Imoka lobike alimbisaka mutu akokiti akosala nini akolimbisa ye eza na problème te. Cela meza bongo adin mabnu ala taisir religion oyo ezali na facilité. Eza religion te ba mibeko ba fardeau non eza religion fardeau te poids moko boke faut sala ngo kaka coûte qui coûte non. Après boto si lisusu ezo senga fozala na sabab cause. Wa alaykum salam. Conformité ezo senga pe ezala na cause. Cause mobo quelconque salami yango sali ibada wana. Exemple. Tu repères sa cause. Salatu janaza. To sala on a cause nini? Mutakufi. Si vous yo fandika boté tout ça salatu janaza sans cause. Autocité. Salatul janaza y'a na cause. Suyam Ramadan est na cause. À part suyam Ramadan, o ezana ba jour rebelé. Tozana suyam mususu ba benga suyam Daoud. Suyam ya David. Ezali okangi lelo lobi ofongoli, okangi lelo lobi ofongoli mais eza passe. Eza passe. Prophète abi eza passe ba tobé ba kokangote. So ba moka mekaki ngo me akokaki te. Eza suyam ya passe. À part wana suyam ya ba jour rebelé ezali 13 14 15. 13 14 15 ya chaque mois. À part wana suyam musuto sala raison nini lundi jeudi. Lundi na jeudi.
na apa ba suyam ya ba muharram wana ba ashura ya muharram ya wana ba dhul hijja do suyam ya ba jour beleza le ramadan donc tant le bikeno na sala ibada o ba ramadan soit ramadan mais to sala mpona Allah olongi déjà nini moko condition moko ya adoration ezali ikhlas ezali sincérité. Deuxième condition, forme ko sala yango eza la forme au problème so sama sani a sala ki. Et puis il faut temps nini au sa Ramadan, tu veux que Ramadan est ça na 9e mois ya calendrier nini linéaire. Est-ce que vous comprenez? Cause ozo sala mpona nini mpona koluka okoma pembeni ya bobangi nzambe. Cause nango yango donc bobangi nzambe ezaka na cause basalaka jamais adoration moko sans cause que non mikangeli na ndako yo moko tosali adoration omikangeli na ndako binde eza na obeta suyami moko boye ya 45 jours ozo 45 jours alotie pe ba forme na yo obina suya mwande na biloko makila na kolia yango te ozo yango donc zo sala religion moko boyo nzambe atindi te prophète alakisi te bamibeko moko se créer yo moko obina osala carré moko na oliaka bandunda wana kendo ka mbamona rose kwa suna mai carré po ba cop na bango yango wana kende ka mbala mo olio distraire biso na olia ba biloko makila te na oliaka ba pêche bandunda pana donc faut comprendre bien ça ni moko très capital. Tolobi que condition pour nzambandi mamusala eza deux choses. Il y en a deux conditions. Sincérité na conformité. Conformité tout un problème na kati. Conformité tout un problème na kati. Il faut musala na eza la conforme na temps. Eza la peu conforme na cause. Ozo sa suyam tobo ite mashallah suyam. Nazo sa suyam. Est-ce que suyam wana suyam eza bien za ibada? Est-ce que suyam wana ndingo zo sala ngoza ndenge prophète atindi? Place bato bazo ko yende yango wana. Eza naza suyam mutu nyoso osepela. Bien. Ozo sa musama malamu mais est-ce que za ndenge prophète atindi? Par exemple en dehors à moi Ramadan. Pour ta frère bien tenga na suyam. Naza na suyam. Ozo na suyam. Ota boza lundi te, jeudi te. Nini susu. Azo sa suyam au mercredi. 13 14 15 oté. Peut-être a promettre ki nzambe so asale bola mobo ya osani ni. Osale suyam. OK. Ozeli pe na soir coïncider bo fongoli ensemble. Ba na biloko tenga biloko makila te. Et baby déjà. Asa na musa malamu esani ni et baby. Problème est ça awa. Surtout ikhlas. Sincérité yango nde bina to kolobela lelo to fanda ndena ikhlas. Nazo parler dans un livre après na ko zongela ikhlas. Wana ndi la première condition. Très dangereux. Ikhlas. Soki zenga na musala baby. Toya par exemple na zikr. Mutalo zikr za musala malamu. Nzamba sepla nango wadhakirina allaha kathira ta'anda allahu lahumul janna bato basala ka zikri mingi bakumisaka nkolo nzamba bomeli abongiseli bango nini paradis mais zikri yango sikoyo ozo sala ngo pona nkolo c'est bien ça adoration forme ozo la zikri problème yango na forme ozu par exemple zikri quoi la ilaha illallah zikri ya malamu mokondia ba zikri ya ngwana kalimatu tauhid maluba bo moko ya nzambe sikozu la ilaha illallah ngobingande na za la ilaha illallah ondeza na otanga butu mobimba fona beta binata ba 100,000 obungi donc ça ça eloka bien mosani obungi na forme zo ça la siko zikri bungi c'est on cher a lobinini wa sababiha wa andaduha sabab cause est là normal cause juste mais c'est quoi andad nombre ena ngo so elekisi ndelo exagéré donc obungi olandi na osuna mobungi na nini na nombre
butu mo bana rolala te funa beta ngota 100 000 ayati kursi wa beza protection ngana monde eza funa beta ngo ataba 500 000 donc vous avez protection makasi ko donc c'est là où on a question baxi nombre protection peut baki sami là ce n'est pas ça et ça bon côté wa makanuha place d'adoration vous allez au sala acte en adoration mais place nini il faut saler langue donc cet exemple moi pour comprendre bien exemple mon pratique exemple clair et net pèlerinage et ça la place nango non place nango za pi Mecque à la Mecque ce que bité dans salle de pèlerinage na Mecque trop nazo ka ba beta mususu na Touba na Sénégal OK kuna ubungi place nango yango wana te donc olanda sous na pe funa nini na place ba cimetière est-ce que ça place à soi là ça place il y a le sambo te place le sambo za pe ba mosquée donc tant on ça l'adoration faut respecter pe place que adoration ba tient place nango yango yo adoration yo place nango yango yo te pour monde si ma chère abini wa zaman na temps auto le belé de temps époque et ça adoration mususu et ça la manka m mususu na époque ou bien na nemo ka mbala moko donc la suyam donc la pèlerinage de par année une fois ça mususu eza journalier donc par là tu comprendre que fa inna al-amala la yutaqabbalu illa bi shartain shartul awwal muwafaqatu li hadi nabi sallallahu alayhi wasallam wa shartu thani al-ikhlasu fihi donc pour résumer cours nabi so ezali nini ezali que mosala nzambe andimaka yango kaka na deux conditions ezala conforme na suna ndenge prophète asalaki c'est-à-dire écoute un prophète na lolenge na forme et puis na nombre so ezali eloko ya nombre faut na nombre et puis na nini na façon et puis na cause et puis na place et ça dans adoration prophète ça donc place nini yo peut faut ça la place oya sala ki c'est-à-dire que prophète ça donc place moko boyo déplacer place ango comme son place mosusu là dans le cas intikaf c'est l'adoration prophète ça donc place ni na mosquée wa antum aakifuna fi fil masajid tant bino boza na tango bozo ko sala intikaf na ba mosquée intikaf bamsuba bi intikaf te intikaf ezali ndeba kotaka na mosquée na 10 derniers jours côté na mosquée pour adoration hein motonyo zala beaucoup plus concentré prophète a sala ki yango na 10 derniers jours so intikaf ngo sala ngo wapi na mosquée ezate ke yo na ndako bité na intikaf là omi kangi na ndako kuna 45 jours 2 mois intikaf on a zoluka coudre nini oluka ozoluka ndeko na ba djinn ozwa coudre moko te ya nzambe mazwa ba force satanique coudre moko te kozwa nam kama qala ta'ala wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu din al-ikhlas ezali moko ya ba condition pona nzambe andima mosala ya moto dalil nango eza na kati ya Coran na suratul Bayyina Allah subhanahu wa ta'ala lobini alobi a ordonnaki biso nyonso bikelamu na ye nyonso na ba prophète na ba tout simple a ordonné ba nini ba adorer kaka ye moko avec sincérité mukhlisina lahu din hunafa wa yuqimu swala batu nyonso bazala ba monothéiste ba pesa mokongo na shirki bazala musika na shirki et puis basani ba telemisa lo sambo ba pesa ka pezaka famin shart qabul al-amal huwa al-ikhlas fa akhlis niyyataka lillahi azza wa jalla donc c'est de comprendre que condition nzambe azondi ma misala ezali sincérité alors ezali devoir na biso nyonso
tout ça misala na biso sincèrement kaka pona Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli amalin ta'malu musala nyonso ezaka na swala te bamso bakanta ikhlas kana swala ke swala kan non sala pona nzambe otikali non fi kulli amalin ta'malu misala nyonso lo sala fo sala on na sincérité o sala on ka pona nzambe la turidu bidhalika la riya'an wala sum'atan wala turida sarfa ay amalin min a'malika li ay makhluqin tant on sa musala musulman tant on sala œuvre moko quelconque kolingate o sala on po batu ba mona yo non plus kolingate o sala on po batu ba lobela yo et puis kolingate po sala o sala musala mo boye pona mutu moko quelconque hein sawa kana هذا مخلوق من الأحياء أو الأموات وسلا on te pona mutu moko boye ezala être zo salela aza vivant ou bien akufa kosala eloko moko te pona bango ntango ozosala musulman ozosala mosala sala yango kaka mpona nzambe kosala yango mpona ekelamu mosu te apart ala ezala ekelamu yango aza na bomoi ezala ekelamu yango aza ya kokufa jamais kosala mosala mpona ekelamu wala taqsudu siwa wajha Allah azza wa jalla fi a'malik fa inna rina al-'abdi bi ta'ati rabbih wal iqbal alayhi parce que tangu moto odo sala musala sincèrement ka pona ala ezo pesa richesse de l'âme ozo kuma na richesse bomengo molimo nezo kuma na richesse ya prophète Moussa samabi inna marina rina nafs prophète alobi richesse ya solo ezali richesse ya âme richesse ezali te kozala bandako ebele kozala bamituka ebele kozala bana ebele la biso ba musulman bandimi richesse na biso toluka eza richesse ya nini ya molimo ozala vachement riche na molimo molimo no ezala na richesse donc ozala na abondance ya kimia na kati ya molimo na yo richesse wana kozongo wapi kozongo ntango ozosala misano nyonso kaka mpa na ya nzambe misano nyonso tournaka kaka vers ala bato basepela te omonaka nani kaka ala omonaka motu mosusu te yango nde objectif na biso tosala misala na mabele likolo ya mabele mpona kosepelisa nzambe et non bato parce que eza misala mosusu osala bato basepeli te moto akosepela no aza te bato bayini yo mais yo soki ozosala mpona nzambe ata bato bayini yo etali yo te namoni Cheikh Albani rahimahullah azoba nini abi alobi aza maloba mwa kitoko Cheikh azoloba maloba mwa kimi ngai faqdi hajataka wamshi na maana ya maloba bisala posa na yo sala makambo na yo continuer soki osala eloko na nzambe sala yango continuer tourner regard pa ya motu te kotala motu te apourke moto aloba apourke non so comprendre kaka koza na nzela ya semba makambo tosala ezali correct sala yango mpona nzambe walqi kalimataka wamshi loba maloba donc so eza maloba ya nzambe eza vérité ata ekeblesse bato loba continuer nazomona wa ikhlasu l'amali lillahi aslu din pourquoi parce que sincérité na misala yango nde pilier ya religion yango nde base donc religion na biso esimbami na sincérité ntango moto azosala mosala mpona nzambe ayebaki asimbi pilier mpenza ya religion ezali fondement ya religion watajul amal yango nde ezali couronne mpe ya mosala donc mosala nyonso moto azosala mosala na ezwaka valeur soki ezali mosala ezosalama kaka mpona nzambe nde mosala ezozwa valeur wa huwa unwanul waqar yango mpe ezali nini ya lokumu ntango moto azosala mosala mpona nzambe do ezali déjà titre moko boye azozwa ya honneur babengango titre honorifique moumbu azosala mosala mpona nzambe donc aza lokola moto oyo bapesi ye titre ya lokumu babengango titre honorifique wa sumu lehimma wa rujuhani l'ankli et puis moto nyonso oyo azokosala mosala sincèrement mpona nzambe ezolakisa force ou bien poids et intelligence na ye ezolakisa valeur ya moto wana donc aza moto moko azali na valeur na miso ya Allah subhanahu wa ta'ala
وهو طريق السعادة ولا يتم العمر ولا تحصل البركة إلا بصلاح القصد والنية. Tant que ça musala sincèrement pour Allah subhanahu wa ta'ala balobi ezali nzela ya bonheur na ye. Bonheur wana kozongo ana dunia pe na akhira. Moto nyonso azosa musala kaka pona nzambe. Azosa ngote pona batu bakumisa ye. Azosa ngote pona batu balobela ye. Azosa ngote pona batu babetele maboko. Abi azana nzela ya bonheur. Nzela ya bonheur. Donc aza muto akoti déjà nzela ya bonheur. Et puis azali moto oyo azozwa bénédiction ya nkolo. Pamba te bénédiction ya nzambe muto akozwa ngo jamais kaka so azosa makambu kaka pona ye. Moto so sa makambo ozo misala ozoko déjà pona ala bezwa bénédiction na misala na yo. وقد أمر الله نبيه عليه الصلاة والسلام بإخلاص في أكثر من آية. ومنك Nzambe Azza wa Jal, Nzambe Alikolo, les puissants et les majestueux. Il y a un verset belé à Coran. Azot naka prophète nani na sincérité. Azot prophète Nzambe sallallahu alayhi wa sallam. Mais chaque fois encore na azot ndeka na sincérité. Misa na union so bongi sa intention. Azot sa prophète na bon sa intention. Chaque fois azot rappeler prophète na afdalu khalqi ala al-itlaq, meilleure créature ya Nzambe. Chaque fois Nzambe azo rappela kaka. Tout le monde a versé la fois passée. Nzambe a dit prophète ne wala in ashrakta la yahbatuna amaluk thumma la takunanna min al-khasirin. Abi soika misana yo sali opesi onka ekelamu mususu. Olongoli intention nanga ozumi sano nyo so sala. Opesi ngo attribuer on être muso a part ngai misano nyo so bébé. Nzambe azo ko avertir prophète nae. Na ba verset et bel na pas mal de versets coraniques. Allah subhanahu wa ta'ala azo tindaka prophète nae toujours na sincérité. Ayebi senini abi fa'budillaha mukhlishan lahu din. Na kata sourate Zumar verset 2. Na Zumar na deuxième chapitre nango. Na deuxième verset plutôt. Allah esi prophète nabi adorer kaka nkolo na oye moko. Et puis misana nyonso sala on sincère maka pona nkolo. Ikhlas, sincérité. Et puis, on a versé Moussou. Prophète Moussa Samabinini. Nzamba ibsa bi qul loba Allah a'budu mukhlishan lahu dini. Nazoko ya adoré kaka Allah yemoko. Et puis misana nga nyonso non ça sincère maka pona Allah. Wana prophète Moussa sallam combien de fois biso. Chaque fois nzamba azoko interpeller na sincérité na misala. Donc tu comprends que par là fa salahul amal min salahi niyya. Musala mutu ekozala malamu ekozala na valeur soki nini soki mutabungisi intention wa salahul niyya min salahil qalb. Alors intention mutu ekozala malamu ndenge nini soki mutema ya mutu peza malamu so muta purifier mutema na nini na ba maladie ya mabe nifaq hasad bord kufr wa shirk. Donc pour la misala ya mutu ezala malamu ezala sincère pour Allah subhanahu wa ta'ala esenga misala ya motema na yo pour balobana nini motema sanduku siège ya misala ndaku ya misala viaruna lalia ha vyozoka makambo motema fo sokola yango foto sokola mitema to sokola mitema na biso na kufu to sokola mitema na biso na ba invocation ya bikela munso andeo ya Allah to sokola mitema na biso na koinana to sokola mitema na biso na misala mbindo kindoki oza mizimandoki cho mizimandoki siko misala na yo osala ondenge ni pona Allah. Donc automatiquement que misala ozo sala ezana o ya nzambe te ezana sincérité te. Faut sokola. Donc pour misala na biso za la bien faut mitema et sokwama parce que motema nde siège ya nia. Sincérité fondara na kata motema. Sur place sincérité zali ezana ko yinana na kati oza mizimo yinaka bato oza mizima songi oza mizima ya kotonga oza mizima panzaka bato oza mizima désordre na bafoya bato basi ya bato
faut yo zo bango yo nous a champion de meilleur c'est quoi wapi ikhlas moi ba cinéma be sincérité zate donc yo moko na kati no sincérité zate ndenge nini osala musala pona nzambe osala ngote ozotia des désordres na bikela nzambe nozomona wa aslu qabul al-amal inda la al-ikhlas wal mutabaa wana principe na kati ya religion o pour nzambe andima musala ya moto faut za na sincérité nde nzambe betela ngo sete na kati ya Coran et puis na conformité yango moni yaqul ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wala yanfa'u qawlun wa 'amalun illa bi niyya wala yanfa'u qawlun wa 'amal wa niyya illa bi muwafaqati sunnah wal ikhlasu azizun fi janibil ibadat sahaba ibn Abdullah ibn Mas'ud alobi nini alobi maloba o moto koloba o musulman koloba ezana valeur te maloba na misala ezana valeur te soki sala mi sincèrement ou bien loba mi sincèrement pour nzambe tango zo ba maloba tango zo sala musama na islam faut la sincère ezana sincérité donc faut na nia malam donc nia na weza la ka pona Allah alobi maloba misala nia ata nia on a soki za malamu et que zaka na valeur te soki et contredire pratique ya prophète Mohammed sallam. Donc il faut respecter 4 choses. Donc maloba na biso ezala maloba ya malamu, misala ya malamu et puis ezala accompagné na intention ya malamu. Si ma 4e élément ezala na conformité. Ezala ndenge mona nini na sunna ya prophète Mohammed sallam. Pourquoi? Parce que sincérité, ikhlas ezali nini abi azizun fi janibil ibadat. Ezali matière précieuse. Sincérité, ezali le rôle à diamant. Musulman ezali le rôle à diamant mon robot. Sincérité en wana. Ikhlas, ezali le rôle à or. Ezali le rôle à adoration. Adoration ezali le rôle à matière. Si quoi ikhlas ezali le rôle à or, ezali le rôle à diamant. Tane to le rôle à diamant, bakinda bita ba nena balunda. Pas le rôle à diamant. Mutazana mbonga ko cha comptoir hakuna fanda hakuna. Azana banda tiki banda kunia lix na ba capital mais kena zama pona nini ko luka diamant matière précieuse so ikhlas pas mon dimisa bongo mutazana ikhlas tu zalo wa trafiquant sans diamant ozana na ba mbongo mais diamant zate ozora diamant mbongo zo sila ka bona ba garimpe bazoli wa mbongo ikhlas wana ezaka teo ba mamuma na ba imam ozana ili mobelo ozana ikhlas te ozana ka boy ministre sempasta ministre ou bien ozana lokola ba benga ma général ou ba benga sans fonction ba benga de réserve sempasta général de réserve il me belé mais ikhlas zate général à réserve ba chao pembeni ikhlas sincérité pour te sali bongo ozangi sincérité na misala ozaka na femme kaka wana grand stars ya kombo pa ya batu pa alasté grand stars ba alasté grand pa les ana ikhlas ne pesa ka valeur ya moto et pesa ka valeur ya misala ikhlas sans ikhlas misala ils ont valeur ndé ils ont valeur te يومني ويقول ابن جوزي رحمه الله ما أقل من يعمل لله تعالى خالصا لأن أكثر الناس يحبون الظهور عباداتهم ابن جوزي البنيني أبي متوضو صلى musala ateza mukie pona nzambe so to sincere mpa nza pona nzambe ay musala na eza musala munene atazo sa ile mo mukie me lokwa sele kwa sincere pona nzambe eza munene na miso nzambe oleka abi eleki kutuna muto osala misala ebele me pour batu ba mona e pourquoi parce que abi liana akthara nas yuhibbuna dhuhur ibadatihim parce que batu ebele ba sala adoration pour batu ba mona ba azo saba œuvre minene me intention za pona nini batu ba mona batu ba loba batu ba kumisa bi wana ilokote ay muto osana ya mukie kaka
moto so encore sincère pour nzambe abina miso nzambe za munene ya anika kotanga chaque dimanche nde totanga 10h à 11h ay nika 10h à 11h atangi mais intention abongisi azana te mutakenda kotanga chaque jour pa oustaz moko bo akinda chaque jour mais asala ngo po batu bakumisa de po ba mona ye na muto atanga nika mbala moko 1h kaka mais na intention ya malamu ikhlas aleki muto wana aleki yo muto lundi de lundi à dimanche aleki yo musika po yo intention ezani bakumisa yo lobi ba lobela yo lobi ba salabo muto ya 1h kaka aleki yo aya nika 1h ayoki mazo sala ngo pona nzambe azo sala ngo pona lobi akuta ngo na balance ya misala malamu aleki yo aloki yo muna ba saki ba livre zo le cadeau intention mon intention donc intention tu comprends que ikhlas sincérité musala mukie sa nini levir et vimbi musala mukie zo vimbi sa yango yambo monaka banganga nzambe belé banganga nzamba minene lokola imam bukhari wa qad iftataha bandul ulama musannafatihim bihi ay bil ikhlas banganga nzamba minene lokola imam bukhari bakumba livre na bango na ibandela livre na bango zo ba chapitre ya ikhlas hadith ya liboso na ibandela livre na ye azo banon sincérité balinga tangisa mutu ke avant yo tanga livre oyo livre so tanga ngo nyonso sisi pour bénéficier na ngo foza nini ikhlas imam bukhari chapitre ya liboso abandi na ikhlas imam maqdisi imam ya minene lokola o livre imam yasin ndo tangisa umdat ahkam hadith na bango liboso kaka ina mal amal biniyat banganga nzambe belé ba livre na bango babani wa ata livre mo mona babenga 40 hadith 40 na wawi livre wana hadith ya liboso nini ina mal amal biniyat eza livre musupe boyoka babenga riyadus salihin ebani petro les jardins des vertueux so ufunguli ka livre wana page ya liboso hadith ya liboso ina mal amal biniyat nzambe azofuta misani yoso selon intention so que intention na ezali ikhlas afuti so ezali ikhlas te afuta pona nini ba imam wana nyonso ba bandaka hadiso na pona nini futa mituna pona nini ba pona ulaksa importance ya ikhlas ba bandi livre mo kana hadith wana do ila isike yo mondimi tant ngo sala obra nyonso musala nyonso ngo sala fo ikhlas fo salam ezala ikhlas nde foi précédé ozomona do bawoni so babandi na hadith wana pona nini isharatun minhum ila ahamiyat al-ikhlas fil a'mal pona la importance ikhlas na misala na adoration ikhlas est très capital wa qad kana salaf yahrisuna an takuna a'maluhum khalisatan liwajhi Allah wa yujahiduna anfusahum lidhalika bas sahaba na bana class na bango na banga nzamba ina sima babande ko sala mama na luta pona ikhlas babande ko bunda pinda tanga to sa musala asala ngoka pona nzambe yoka Sufyan Thawri alobi nini rahimahullah abi ma alatu shay'an ashadu alayya min niyati li'annaha tataqallabu alayya abi ezane loko moko tie na tikali ko zwa soin na ngoko leka ikhlas koleka sincérité wananganga nzambe ya munene ya suna Sufyan comme Sufyan Thawri alobi ezana eloko moko te vinanga mobimba o mananda ko contrôler yango ko leka sincérité c'est-à-dire ça ngina sa eloko funa lukana bongisa intention na ngai pona nini abi parce que intention changera pas en pam cher intention c'est très dangereux de photo lukato contrôler yango et échappaka kimara na maboko intention oko tia intention no ya malamu ke loko na osala ngo pona ala momona yebo ko changer dans imam Malik azaki soka bimi pour atteindre sa hadith na mosquée prophète sallam apesa abana classe baye abandi ko tanga sa hadith tanga abandi ko tanga sa otanga isnad ya hadith soka moni intention ne ka bébé amoni ka intention bibi na marque ke alobi so na remarquer ka ke na komi ko sepela nde bato bazoyoka ngapi na mo sepela na katiko na moni a intention bébé amo
intention bébé akati ko ozomona banganga nzambe nde banda osala donc bazo contrôler intention qui maka échapper au penza boy ezaki pa ala ekimi ekoti no pa ya bato donc non c'est le mot pour nzambe yaki na biloko nozo kabola ni ya malamu après komi yaka ouais kolozo oyebite ke ngam na sim mosquée et baby c'est intention ya bana bazoya bazi na kabola malema mpo bamona pour na ke rapide que si là intention baby le intention bebaka deuxième le mot photo za et kenge na yango yamoni Sufyan Thawri alobi bongo wala amal min ghairi niyya khalisatan liwajhi la taqatun muhdara wa juhdun mub'athara osa musala sans intention malamu pona nzambe eza nango kaka peine perdue osa musala pona batu bakumisa yo batu bayoka batu bamona batu balobela yo intention eza bongo yeba eza na musala punda peine perdue tant okufa omona no eloko te wa huwa mardudun ala sahibihi eza musalama oyo nzambe azozwango awozongisa na mukona ngo ozana lifuta te oche likia ozwa lifuta pa nzambe ozana lifuta te wallahu ta'ala ghaniyun hamid nzambe azali riche azana besoin misala wana te misala mutasali na kati kuna pesi ba intention belebe na kati ala azana besoin musala wana te la yaqbalu min al-amal illa ma kana khalisan lillah subhanahu nzamba ndimaka misala we sami kaka pona ye o mtasangisi na eloko te yakulu alayhi salatu wassalam kama fi sahih muslim qala Allah azza wa jal nzamba mina kata hadith qudsi alobinini ana aghna shuraka an shirk man amila amalan ashraka ma'i fihi ghayri taraktu wa shirkahu nzamba biaza li riche koleka ba misala o bat ba osana association ay motonyo sa osala obra mobo musala mobo associer nzambe na kati nzambe na tiki na musala yo abwaki musala wana abwaki yo na musala yo donc wal wajibu fil islam laysa kathratul amal faqat et le obligatoire na islam iza osala misale beleka ate iza ka misale belete non inama alwajibu fi l'islam sihatul ikhlas et le obligatoire devoir na biso ba mizanini sincérité atozo sana musala ya mukie mais iza la sincère aya musa olali tango sa musala foda sincère pona ala ateza musala ya mukie ateza musala mo ya pete mais sala yango pona nzambe wana nde devoir na yo eza to ko sa misala belé intention na kati kuna malonga te la nazomona wa kasratul amal muwafaqatu likitabillahi was sunnah soko sa misala ya malamu eza la sincère et puis eza la ndenge prophète asani atangisi wakati jamaa rabbuna dhalika fi qawlihi na mona verset wana o nzambe a recommandé biso na sincérité na misala intention na biso foza la sincère pona ye tanga bi wa ma umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu din alobi na tindaki batu ba prophète na batu na mokili ba adorer nga sincèrement sima bini ni wa yuqimu swala bi ba telemisa lo sambo ba pesa zaka donc awa to mona verset surtout to analysant bien to mona ke nzambe asangisi sincérité na nini na misala ini ko batango za sincère oza musala pona ala esengeli na yo na simo sa nini olandisa pe misala yango eza tolobelaka te ngai na sincère mozosala te ngai na sincérité ezalaka na pratique oza sincère na motema et puis opratike yango mpe ozomona فجمعت هذه الآية الإخلاص وإقامة الصلاة وإيتاء الزكاة هذه آية الإخلاص فجمعت الأعمال موافقة لما شرعه الله والعمل إن كان كثيرا مع فقد صحة المعتقد يورد صاحبه في النار musale koza eza nango ebele mais so eza nango sincérité mokona nango akotani moto lifelo obomaka nzoto kende kotanga obomaka nzoto
kotangisa manzoto koteya mais sincérité zate li fait les autres de la mutabon chaque dimanche aux raté vous stade comme à 10h mais 8h aux heures mais ça là on a une sincérité li fait les autres de la yo faut bon c'est intention fakhlis amalaka lillahi tant ça musala sala on kuna ala yango yo to signer contrat ya vina nzambe yango yo avant que la trop tard et comme janaza bani donc bongisa déjà bongisa misala pour Allah subhanahu wa ta'ala pesa ngo ya Ibrahim pesa na pesa donc bongisa intention pour Allah subhanahu wa ta'ala ozomon faqala subhanahu ya moni mokolo ya suka batu basala misala sans intention intention malam sans ikhlas basala misala pour batu bakumisa bango pour batu bamona bango ba ochaka espoir na misala wana mais ala kobwaka misala wana ndenge bina kata ya na kata surat ala lobini wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba manthura batu ba ochaka espoir na misala basalaki na dunia yoka misala basalaki sans ikhlas sincérité zakite na kati ala bini na rozwa misala na bwaki yango na rejeter yango wa bandu nasi ya dhun remarque encore batu musuba kansaka ana al-ikhlas inma yakunu fi as-salah wa qira'ati al-Qur'an wal hajj wa da'watu ila Allah wa infaq wa nahwi dhalik batu musuba kansaka ikhlas fuzaka na kata swala ou bien na pèlerinage sanga ki ne pèlerinage ndia ti ikhlas hein ou encore tanga Coran cheikh uzulala tanga Coran da bon c'est intention ikhlas ou bien tanga sa ngateya ni ikhlas la al ikhlas yakun fi jamil a'mal إنما الإخلاص واجب في جميع العبادات إخلاص إذا ما كملوا نيونس يا في musulman ما كملوا نيونس sauf ça on capona Allah نيونس يا في sauf rien حتى زيارة الجار même atata on ko visiter voisin na yo ataza café faut ça on capona nani na Allah kuna Allah usa teke pour voisin kumisa mtu malamu yo za mtu malamu inaki otala epa lo bakina mtu malamu la ozangi lifuta même visite familiale faut ça là encore pour Allah subhanahu wa ta'ala visite familiale pour Allah même temps où ça va parents na yo ata ba musulman te pour likolo pour likolo pour Allah za likolo au salon pour nkolo واجب فيها الإخلاص لله لأنها عبادة parce que c'est adoration قل إن صلاتي ومحياي ومماتي قل إن صلاتي ونسكي ومحياي بقول جا أستاذ بوتي بنزور لا سول أدب manque de respect أستاذ أقول بوس أنا بيعو فاسينغا فضل لا désordre tu vois pour أستاذ donc c'est que bisognos بقول جا بوتي oye ba pe ufandika otaka ustaz namoni prophète na hadith abini iza stata'amaka al-imam iza stata'amakum al-imam fatu'imu abi soki imam ndaluki do abok santi bina ke imam atelengani na verset ndebo pesae do botikla imam tan atenga bozo kanan après imam abandeli supa aza mutu akobande tanga obandela bakiti akoleka so imam izala umana imam kaka bosane loko yo kasiko nini bamoko ya mbrier pe so imam a bloqué ni non bien te ya mbrier pe mbamoko na ba problème on a parlé kuna bibana ayo ka koto lobi ale ya mbrier mbamoko pe imam atalika bia na moni nazo ka kulwa lao wala ahad wala facile mata bala musimba la mafolo ba
Donc tu comprends que li'annaha ibadatun ikhlas sincérité min ajalli l'ibadat ezali eloko ya makasi koleka ba adoration nyonso ikhlas patron ya ba adoration adoration na ba sorte belé mais patron na nini ikhlas na ba sola na tupamba na se ikhlas ba pèlerinage on a na se ikhlas ba suya mutu na se ikhlas pour nini to bi ke sola na se ikhlas na ko pesa réponse pas na réponse à tomba musabe sola na se ikhlas suya mais na se biloko nyonso bo moni 5 piliers on a nyonso na se ikhlas pour nini ya juma ceux qui sont là dans les constructions, comme ça soit là, rester sur les Zapamba. Zapamba. Bon, pour un pèlerinage, il y a un classe, un vieux pèlerinage. Les classes, tout d'abord, dans ça, on a l'intention. Donc, c'est l'intention des classes. Sur le pèlerinage, il y a un scène en déni. Vous avez un pèlerinage, il y a un pèlerinage, tu as dit que les classes, les qui ont une valeur pour l'année. D'abord ça, la pèlerinage, aux gens la sincérité, à la sincérité de quand on a moyen, quand on a un moyen qui pèlerinage, il ça il faut que on a un moyen qui pèlerinage, mais la sincérité de quand on a la salvation. Non. Donc sincérité l'équipe misa nyonso ya mwana Adam. Donc musala mwana Adam soki za on a sincérité te ya musala punda. Ya pamba. Musala cheval. Est-ce que vous comprenez? Donc, tu comprends que sincérité, si les musulmans, tu as appelé sincérité, ils ont mis ça dans la nyonso. Wa kullu fi'lin yuhibbuhu Allah wa yarda wajibun fihi ikhlas. Misala nyonso nzamba lingaka. Nzamba sepela nango obligatoire fo nini? Ikhlas za nakati. Ma makana al-amal. Donc, quel que soit musala, ils ont musala mukie, ils ont musala munene. Hatta fi janibil muamalat, même na ba business. Même na ba cop. Na ba transaction, ba cop, ba business, ba négoce, ikhlas fezala. Ah, geno cop ezanga na olia ye. Là, ikhlas sincérité fezala. Sincérité. Il faut ezala. Tout la sincère. Tant ozo okoti simu na cop lillahi. Kokota mutu na cop pour akumisa ah, yi danger leader. Kokota samu tu lillahi. Tant que ça va négocier, ça va business, va transaction, ça là encore pour nzambe. Vous voyez, ka sidq, le quoi, que la vérité, na business, na baninga, nyo sona izamalam. Vous voyez. Alors, wadhabitu l'ikhlas an takuna niyatuka fi hadha al-amal lillahi. Elimbo ya koyeba ikhlas ezali ezamu tutanga zo sa musala, azo sala yango kaka pona nzambe. La yuridu bihi ghayra Allah. Azo intentionné et que la mususuté en dehors ya Allah. La riya alingite batu ba monaye. Azo sa onte po batu ba monaye. Wala summa antan. Azo sa onte po batu ba lobelaye. Wala rifa antan. Azo sa onte po batu ba matisaye. Champion, leader, to ba kombat balingaka. Hein? Leader number 1 international, il va combattre bongo. Wa mutazo sepela. Full boss. Donc il mutu, il vit mutu. Là. Ligue des champions, grand prêtre, c'est tout grand prêtre. Allez, vous avez comme on a pas en pamba, vous pouvez nzambe, vous prêtre des prêtres. Là, vous avez comment nzambe te? Nzambe to benga ba kombo moi mi benga. Mi manzo nzamba da PDG ba PDG. Non. PDG ba longa ko musala, PDG titre 7. Zé pamba. Nzamba PDG te, créateur, khaliq, razaq. Il benga PDG. PDG akoyaka. Société qui n'a faillite akoyi ba musale sili. Wana titre pia ala. On titre pas en pamba. O PDG ba PDG. Il y a un moment en des importants faut tout temps. Nous n'avons jamais te ko benga ba kombo zo na mituna biso. Jamais. Tu vois combien de fois bateau ba composer ba kombo ya nzambe yemo ka composer. Yomo fondé kaka ou calculer bimisi kombo kaf nunu nini ya kombo ya nzambe. Ah! Très dangereux. Comment vous avez une signification? Nzambe ala ba kombo na déjà. Alobi on a kata Coran,
alobima mpe na sunna na intermédio na entremise ya prophète ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakombo wana nde yango tokoinvoke na yango kombo mosusu te tokopesaka jamais nzambe kombo na sentiment na biso la ozomona ankede eza bongo ankede ezali discipline moko ezali bien structuré ezali limité ezali tawqifia donc ezali déjà tracé mutu ta oya obakisa susu eloko ya sika na kati ya ankede eza bongo te. Est-ce que vous comprenez? Donc tango mpona koyeba elembo ya ikhlas tolobi ke moto asala mosala mpona nzambe asalama mpona ekelamu te asalama mpe mpo bato bamona ye ou bien bato bayoka ye ou bien bato bamatisa ye ou bien wala tazalu fani inda ahad kosala pe te mosala mosu asala eloko mpo akoma lo rapproché ya moto wana rapproché babengama bato ya baja lelo lo ya akumisaka kaka moto wana non moto wana chansara moto wana mpo moto wana ntango koyoka yakao zala pembeni vie wana non vie wana tika kaka kokumisa kaka bato baja lelo bapublicité kaka moto wana non botika moto wana non ce n'est pas possible moto mosusu ntango moto wana koyoka baflatteur siko awa soki tozosala misala mpona flatterie zéro wana lifuta te mpa nzambe yo musulman faut oveiller ocontrôlera nia na yo ntango ozobanga loba faut contrôler ntango ozopose acte faut contrôler est ce que maloba nazoba eza flatterie te na kati ocontrôler soki eza na flatterie ocorrige te oza na flatterie faut corriger koloba te kaka mpo moto asepela na non faut loba nde mpo nzambe asepela nzambe nde fo asepela na flatter moto pourquoi moto ozoflatte lobi akufa te sikooluka so moto mosu oflatte après bando flattaka noka abo vi noka yango koflatte non flatte nde ala fardu samad wahidun la yamut ala éternel flatte nde ye mpo ya kofaka te aza éternel kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalal wal ikram batu tuba kokufa ala ka nde mta otika tiko flatter mutu bwana mutu aza lokwa yo akokufa o flatter pourquoi o sala eloko pona mutu pona o sepesa mutu pourquoi pona nini boza ndenge moko différence na biso zaka bobangi nzambe atoza ili mobile sona bobangi toza eloko te pa nzambe oza valeur wana valeur te nzinzi kutaza bien oza valeur te flatter ala wala tataraqabu minan nas madha donc tango sa musala koluka te na musala nozwa oluka lokumu pa ya bato wala takhsha minhum qadha tango sa pe musala sala ngo sincèrement koluka te bato ba critiquer nga tango sa eloko bato ba critiquer nga eloko yo acte yo suna sala ngo bato ba loba la fa idha kanat niyatuka lillahi ولم تزين عملك من أجل البشر فأنت مخلص tango déjà osala eloko mpona nzambe obongisa mosala te mpona bato obongisa nde kaka mpona nzambe yebaka ozali moto ya ikhlas ozali sincère yaqulu Fudail bin Iyad naomona nganga nzambe moko boye komoni Fudail bin Iyad rahimahullah alobi nini alobi al-amal li ajli nasi shirk obra nyonso moto osala ngo kaka mpona bato eza shirk déjà shirk asghar totangaki yango la petite idolâtrie ntango moto osalaka eloko kaka opesi intention na ozwi yango otourna ngo mpa bato soit mpo bato bakumisa yo soit mpo bato basepela na yo soit mpo bato balobela yo soit mpo motu wana bando tambola na yo abenda yo pire petit na nga o pire vie na nga alobelaka ngai shirki o motu na ngai o motu na biso shirki ata motu wana asalaka ne mabe me yo oza kaka jale le soutien o mpenza ti liwa shirki subhanallah o batande nini yo fa aina tadhhabuna ala zote na biso bozokeye wapi bokomi wapi
vous soutenir le mal. Vous savez, ma cambo pour na bateau. Culte des personnes. Shirk. Abi al-amal li ajli nas shirk. Wa tarku al-amal li ajli nas riya. Kotika pe ko sa misala pour na bateau. Eh bato ba mo na ngai. Wana pesa riya. Ape sou shirk. Zama be, ubangi bato, ubangi nzambe te. Ongo sa no msama la bi eh bato bazebele, bato ba mo te. So intention eza bien ça là. On a shaitan, ayezo ko embryer yo. Omoni bato, olingo ya otanga oyebo te, bato bele ba mona na otanga. Okimi, riya, okoisame. Bungi saka intention kota. Makanisa mabe so yo sengi to sana ba arme belete. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shaitan akimi kota. Ba arme belé na ba te so boluka ba a'udhu billahi na bino wana bo fungola ba mimi na kati bo bando ko sokola ngo bo utiliser ngo na ba te. Malo ba kaka ta ozolo ba déjà puissance. Ba mizima so ba dutaka. A'udhu billahi ya pamba. Oh. Siko nini? On ba mimi wana ba wana fungola ngo kota na kati bendeni. Avec na ustaz ntala na oyo makantima mabezo ela na sama mabe. Obise loba a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kaka. Ali ibn Fobenga ibn no bwana yaka wayele. Omoni a'udhu wana. Moni wao wana. Matisa ngfongo comme ça ondako. Ale koti sabania na kati. Kasi babona elo balingi ngone. Tango seke lobaka ka 11 billahi minash ustaz ka yango wana eluka facile yango na suka yati ko se bi holandi site ikhlas falak nas ba verset à protection d'ailleurs que Coran yo c'est dans protection Coran yo so za protection fa idha qara'ta al-Quran ja'alna baynaka wa bayna alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura Coran yo so verset yo so et sa protection. Tant qu'on a un verset mon quoi Coran, à la autre barrière entre nous et café. Coran, bon mécango. Bon mécango. Bon bazo kanga batu ba soda ba nini désordre mon boy. Document ils ont en tant no café verset ka Coran ke yelo tanga. Comment amener comme pina tourner bien, vous non. Coran. Bon mécango. Zalika alkitabu la raiba fihi buku yana duti tena tembe tena kati yonde mtu ana tembe mais Coran yana duti tena kati yonde mtu ko douter Coran nion sa protection eza bénédiction nion so verset tout eza ka te faut luka verset mobo so verset on a protection o yebi bina ya protection ye kimi o ye lioka tanga no gajo moto baina vie mobo mikanda na ya car ezaki incomplet amoni ba transit na courbure tabi vetanga ka 40 abi ana tanga siko aya nini ustaz ngabi tanga ka oyo yebi abi ikhlas ka ngabi protection ikhlas leki ba surat belé atangi pe ikhlas ala sungi to leki opération penado ya som ya bien na bosse mikanda na palais ikhlas ka kazo tanga ka ikhlas le mo zo tanga to koleka vraiment ngabi papa azo douter les sous azo tanga to koleka vraiment donc tu comprends que wa idha qawiya al-ikhlas lillahi wahdahu irtafa sahibuhu ila a'ali darajat ikhlas ya mtu sio kumi makasi mtu sio bina kumi na confiance makasi pa ya nzambe au mimi kusaka kama kamuka pa ya nzambe akum na ikhlas ya makasi au sasa soka salika look aiza musala muki asala ka puna ala babi azo mata degré pa ya nzambe valeur ni na miso nzambe zo mata irtafa يقول أبو بكر بن عياش نتو مونا nganga nzambe moya ba salaf azaki pe parmi batu ya ba 3 siècles ya malamu prophète akumisaki alobi nini alobi ma sabaqana Abu Bakr Siddiq bi kathiri swalatin wala siyami walakinahu al-iman waqara fil qalb wa nushi li khalqi la
abi Abakar Sidik aleka biso na ba soleil belé ten on sambe ba soleil belé biso to ndo sa te ou ba suya me belé biso to ndo sa billah aleka biso ka nini ikhlas azaki tellement sincère asa ta musala ya mukebo ka pona ala abi aleka biso ka nini ikhlas nani ni wa nushi li khalqillah na ko lingela muninga bolamu nizima fo lingela muninga no bolamu o liba sala yote ko sala pe muninga te lingela muninga malamu tina ko lia fo lingela muninga bolamu tamba chebilo ko na susinde ya tonda liboso na yo mais biso le contraire tamba déposer ka déjà yo bandi de mbangu pour avantage à la virage. Très dangereux. Souci à mon et à prochain. Yangona, tina biloko kolia. Zana souci. Tina place à kovanda. Zana yangoni na soifa. Zomona fo benga moninga stao. Tela islam. Fo benga baninga boya. Toto nta soifa liboso yemi Donc zana souci à moninga zala pe pembeni. Ako taper na soifa yo zali. Abaka alikaye bango ka pona bon. Alikaye ba soba musuka pona bon. Ikhlas na misala ipada na souci ya muninga. Ali muninga ko leka yimo kunana. Tango milingi ko leka baninga problème ko lingi nzoto no ko leka. Problème it. So koti na toilette kuno ozo sokola po bimeza lelote. No lingi nzoto ngo makasi. Oye ba kunda na bango. Nzoto valeur na zaka de nafs. Am molimo ndem tena valeur za oyo te lo pamba. Omoni nzoto. Soyi kaka balongoli molimo na yo wana. Bebe lo kalboso ba bosan. Kombo na yo. Soyi kaka balongoli molimo kaka le loka ustaz ka ndena za bana koyi. Oka boso nanu. Boso mkoro wana. Boso korto sokolango. Kombo ku ustaz ya sudi. Boso ko. Botiki ko kuna likolo. Ustaz soute, bon, le baron, tu bon sani, ustaz. Et l'eau, quoi, il bosse na seconde. C'est quoi, puis valeur, non? Bon, ben, on ustaz, gars, pour na nafs. Soit il y a nafs, c'est bininga awa. Comme il bosse encore. Comme il corps, il bébé. Soit il y a boutique, on a 2 jours. Comme il corps, on a bossé, bébé, non, kitango. Ustaz, ustaz nabino. Comme il corps, on a c'est beau, et pour l'ité, boy. C'est pas mal. Nafs. Alors, il faut que ça ait mis salé qui s'appelle ça nafs. Donc, ça, la pied pour Oustaz a commis déjà. Donc, tout clôturer rapidement. Nam. Yakoulou Abdullah ibn Mubarak. Et on peut nous clôturer. Abdullah ibn Mubarak a l'obinine. Abi Rubba Amalun Swarir. Yu'azimuhu Niya. Aïe al-Ikhlas fiha. Abi. Des fois, au monde a musala moza mukie. Mutaosa ne musala ka mukie, mais il est opé sans valeur na miso ndambe yani. Ikhlas. Sincérité. Musala no musala mukie. Oza na fond mingi te oza ka na mukie sans kwanza kaka. Sans kwanza ya opé saka swadaka. Ya opé sa fils abilila. Mais loko les ana ikhlas. Nzamba zozwa ngo musala azovimbisa yango. Zokuma musala munene. Ezokuma musala munene na miso anzambe wa ruba amalun kabir yuswaghiru au tuswaghiru niya. Des fois musala ya munene mais na miso anzambe bimi musala mo amukie pona nini intention ikhlas zate. Oui na conteneur no awa o kabulu mizima basaki ya loso mais musala mo pona batu bakumisayo. Ikhlas yate na kati. Na miso anzambe ya musala mukie mutakabi akabiz ba 100 kwanza lekio. Il y a un conteneur, tu vas moni conteneur, mais na miso anzam so misi pagament na yo 0. Ikhlas c'est tellement important c'est ikhlas. Ikhlas c'est capital. Très important. La vie à moto. Et puis ma l'ikhlas fihi tataddu'afu thawab. وبالعمل القليل مع الإخلاص فيه تتضاعف الثواب. مسلم qui accompagné ikhlas il faut tes belé. Il faut tes belé. Ya bo mona na kati ya aya oyo wallahu yudha'ifu liman yasha. Imam Ibn Kathir
na tafsir ya aya oyo alobi bihasabi ikhlas fil amal. Verset on nzamba alobi ke nzambe azali ko multiplier misala ya batu ndenge ya lingi. Azo multiplier ndenge ya lingi pona nini? Selon sincérité ya moko na moko. Lelo toko sala ba propose biso obra moko. Pona biso nyonso to sala. Mais omona paiement na on a mis sur nzambe za différent. On a nzamba fouti 100%, on a fouti 90%, on a fouti 70%, on a fouti 40%, ou 10%, ou 0,5 pour nani. Ikhlas. Nawa bingi ikhlas yango ezali unwanul waqar. Tajul amal. Couronne ya misala. Yango nde titre honorifique ya misala. Autant on ça misala sans ikhlas zéro. Donc les autres sugi awa Ustaz déjà tolié moi ernae subhanaka allahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.